Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Devavu, ange des lumières, qui vient avec une autre vidéo. Oyo, ezako la ki sa grandeur ya fali poupa oyo batwe bele bazako ignore. Nako la ki sa moi 6 ou 7 éléments oyo la ki si grandeur ya fali poupa. Eko zala bino bande konanga ko jige so ki na kosi to na kosite. Ce qui peut nasali erreur mouke, en tout cas na kosenga na bino commentaire na se penza ezala parce que na lingi te kaka ba jale lo kolobo sali bien on sali bien ba place na za ko beta mabaku na ko sepela ya tro soki bandiko la kisanga po na ye bandenge ya ko bongisa na ba émission oye kolanda. Alors coucou la famille, bino ba toza ko partager toujours, bo partager vidéo, bo liker, soki boza na posa ko liker vidéo, bo partager, bo panzelanga yango, bo s'abonner massivement puisque place eza plateforme penza ya vérité. Ndenge noti koloba na ekolakisa 7 ba soki 7 be site capacité soki ba grandeur ya fali oyo bato ebele baza ko ignorer na musique na biso ya Congo, soit particulièrement na musique na biso ya Afrique francophone. Avana kende kuna mingi, en tout cas bravo l'artiste Inosbi, Bebetation, le tigre de la musique congolaise. Osali vraiment fierté na biso na nini ya presse na yo oyo sala ki lelo na to moni to yoki intelligence oyo za ko bimisa na ba réponse wana. En tout cas on espère que album na yo Mortel 6 ekozala di boom et di tao tao. Ekozala album oyo kotika la gravé na mémoire ya ba congolais tout au long ya carrière na mobimba, puisque za album na liboso esengeli mutu nyoso oyo abengami congolais a accompagner yo na ba œuvre na yo na carrière na yo oyo vraiment ekomi vraiment ko comme ma Congo pendeza ekomi ko représenter Congo valablement na pays ya na ba pays ya mindele na ba pays nyoso ya Afrique. En tout cas coup de chapeau Inosbi, on a rien à dire sur ça puisque tu as toujours fait de la bonne musique, tu nous as déjà prouvé de quoi tu es capable. Makambo festival la kisi batu ke ba fespam batu bele ba beta ba fwemwa ya Côte d'Ivoire batu ba beta. Donc yo ba o baza ko critiquer na nzela wana se batu oyo ba bouffon ba yebi musique te ba lingi na bango polémique kaka nenge zalaka, mais tellement que otikali da le vrai continuer boye intelligence na onde mingi. Et le que la kangai osa vraiment intelligent, tu es tellement bourré de talent, continue kaka boye ba fleur et toujours. Alors si je nanga ya lelo ne ko kota na kati na détail sika lelo na convoqué ba dipo nanga mi balé oyo na meseni ko beta bambata na niveau ya France wana ba acti di masonge ba acti di net o ba meseni ko mi benga acti di net. Après ko bunga na bango na réseaux sociaux telema ke ba news ezala kite, information ezala kite, ba elema ezala kite, lelo ba moni bien ke côté faire gola côté Jésus de Niance ba message album actualité ezate côté kuna eza ya kolala yango baye toujours na système ya débordo le kufa oyo ayaki nango komi zongi sa na actualité ko clasher fali poupa système wana kaka nde bande ko na biso ya chronique din, ya chronique ya nani ba acti di net, acti de mensonge, acti de jalousie bayaki nango kolanda kozua kozonga na actualité ko martelé ko finga fali. Malheureusement bakende ki musika, malheureusement bayaki na force wana sa kozala na ba élément oyo ko prouver batu ke fali azama be bayaki na ba embryema sa ko yeba ete eza na batu ebele oyo baza komona force ya fali ipupa. Avana kota na makambu wana lisusu na zongi kote ya ndeko na biso fere gola le padre ni kaboronina oyo
depuis aza ko promettre bato album lelo toti koyoka kobimisa 3 albums. Est-ce que za po kaka fali mutu alobiki aza bimisa album mimisa parce que fali aza bimisa réédition aza na album ya rumba mususu et puis aza na nanini na urban 3 albums. Si kere est-ce que faire gola lingi ko sala sous comparaison compétition puisque na rappeler bino fali abzi alimwisa ki kaka na le 12 décembre avec Tokos de nanzembu oyo fere gola beta kisoki okoyoke loko. Fere ti lelo ayoka nakati. Ameki pi romane. Repetition ya al, nini ba repetition ba concert ba practice ya nzoto ya fali pupa elimwisi pi romane si le plateau. Lelo tozomo na nzembu deja ya nzoto ya fali pupa ekoma ezoken eza 4 millions d'abo ya de vie streaming nango na bosani kotala lobby ezalaki deja na ba karako ezake ba pre ba ezoken deja ezoken ba plus de ba 500 000 deja mais ya kotoyo ya faire gola azaka kubundisa kutu kokoma na 2 millions de vie eza pasi 2 millions de vie pandake ba tie na chaîne ya batu chaîne o ezana visibilité makasi mais ba golwa eloko naze ko yebisa bino toujours soki bozui système ya ko changer façon ya kosalela makambu te bokotika la kaka boy ma ba façon ya kosalela makambu lelo ekoma na système mususu soki bolingi faire gola évoluer il faut beaucoup mana système ya ko télécharger faire ce qui bolingi faire azala na visibilité il faut boluke la producteur ya bien mutu lokola ndeko na biso soki général d'abirazala ki producteur nae azala ki militaire azala producteur soki lelo faire a monique tellement ya komi ko beta na bazongo az lukataka si producteur ya ba café ba producteur ya ba cacao ba kosala production na ye puisque côté musique ezo simba lisusu te wana ezaka ka point d'interrogation point entre parenthèses je m'excuse sika na koti na muzindo ya sije na ngai ba element oyo batu baza ko bosana sir fali ipupa dikap on aza ko mona vraiment le propriétaire de tous les dossiers mikoloyo le deuxième eza inosbi bango mi balende mazomo na bazo sala penda makambo ya bien selon ngai mais le lot tellement que naza kolobela fali pupa inosbi makambo na eza koya kala mingi te faut inosbi to promouvoir epe na ndenge ya kuswakana te lelo naza ko signaler sika bande ko na ngai ya chronique du net bo bayaki mbutu mbutu bayaki ngulu ngulu sako comprendre makambo naza ko pesela bino sika ba element oyo na 2021 herbo lobby ke fali aye na ba makamune eza artificiel bolobi azo travailler te ba makambo ebele ebele tellement ke c'est de la donc marimayo boza ko sala na réseaux sociaux ko lukisa ba visibilité na force sa avec ignorance yo boza ko mema na ba plateau ezo sala bien te eloko na koyebisa bino so boyebi te le seul musicien na 2021 oza abeti concert ba concert sold out na 2021 sold out fali pupa sold out ba concert ezala na Tanzanie sold out na Benin sold out na Chad sold out lelo aza na Burkina Faso sold out fali pupa erboza kolobazo travailler te boye ko kut boye ko mona ki aza embrier bomoni makambo aza kosala soki azalaki mutu azosala te nde concert a sold out eza limité deuxième point nazo ya nango deuxième point aza artiste aya Afrique francophone avec plus de 1 milliard de vues premier artiste ya Afrique francophone ou aza na 1 milliard de vues sika soki azosala nusala bien te ndenge ni nazo kokoma na niveau na babini bakambo oyo ndenge ni nazo kokoma na ba mama na benini na ba visibilité ya boy soki batu oyo bozolo babazo sala te baza ebelo basala kate mais soki zalaki soki fola zalaki parmi batu wana nde akomi na niveau oyo te cela prouve que boyaki na lukuta déjà na pesi bino déjà de nini de deux exemples
Na Afrique mobimba, Afrique otoza koloba Afrique, ko banda Maroc ti na ba Afrique na nini na ba Cape Town kuna na Afrique du Sud. Parmi les top, les personnes les plus influentes, Fali et Aza inclus dedans. Parmi les 100 personnes les plus influentes, balobite ka ba musicien, oza la politicien, oza la soki éducateur, oza la soki mafia, oza mutu nyoso oboye bezaka na kuna Afrique. Parmi ba personnes influentes en Afrique, les 100 premiers Fali Aza figuré na kata ba 100 premiers. Eza ba information vraie et vérifiable. Obokoki koluka bino moko. Ya liboso na lobi aza personne qui a fait plus de concerts à sold out. Deuxième na lobi aza artiste francophone oyo aza na plus de 1 milliard de vues. Troisième aza parmi les top 100 les personnes les plus influentes de l'Afrique. Nazo matakaka. Na komi na quatrième. Quatrième parce que bolokotoza na za kolobela oboza koloba ke c'est un homme qui ne travaille pas. Quatrième point. Sur na ba chat ya musique Aza na top 3 les top 3 na Congo na biso na nuté na zoloba na Côte d'Ivoire aza parmi ba top 3 soki aza ki mutu ya sala kati na Côte d'Ivoire ngaki akoma na niveau wana ti na Congo Brazza parmi les 3 top premiers ana Cameroun na Gabon ba pays wana so ezaka na Congo te sika bino ba zoloba ba faire nde ba zo sala pourquoi faire aza incapable ya ko sala makambo yo. Bon, nazo kota na kota kuna sika na suka, na kota sika na, na kota na analize sika nina kusala makambwana. Nazo continue. Cinquième point na chie awa, na chie, cinquième point na bi, aza artiste le plus sollicité na 2021. Artiste le plus sollicité, bino batubolobi azo salate, miziki neze ya malongate. Nani oyo bazako solliciter ye koleka Fali Ipupa na mikolo oyo na 2021 boye bisanga parce que ba réseaux sociaux makamu yo se koma polele bola kisanga bo prouvenga contraire que Fali aza musicien le plus sollicité te bola kisanga na ba preuve na za pre ya kondima ya en tout cas ya kopesa bino ba éloge malgré que na oti kosala ba recherche mais na kondima ba éloge na bino tso bo chenga ala, na preuve à l'épée na kolobango sika o e komi 6e ezaki 6 na tsika 5e point o ezaki 5e na tsika na 5e point na lobaki na kopesa bino 5 point yango na sukeli wana komsa o ya koyela nga point mususu na ko démarrer lisu na point mususu premier point na tsaki boy o atukana pesa na no 6e point na lobaki na kopesa bino 6 point 6e point yango yo na tsia bino na 6e point 6e point na lobi aza artiste élu meilleur artiste de Afrique centrale na Canal d'Or na Cameroun azape meilleur artiste africain na Afrima ya Nigeria de nomination Afrique centrale inospipi azoki ya ye akunde nazolo belana no Fali Ipupa na minicho sika si po ona oti ko bimisa bino ba kroni fwati ba acti de masonge acti de lukuta acti dinet bino batu boye pona ko détruire image ya Fali personne ya Fali boye pona ko boma misala ya Fali ba every yango naza ko lakisa bino ki aleki bino na musika azama yele biso batu tozawa pona ko juger tozana ba vérité oyo boko ki jamais ko bomba na se amesa toko banda ko bimisa ngoka pona ko lakisa ke awa Fali asala ki bien awa Fali asala ki mabe prouvant contraire na eloko na oti koloba personne n'a fait de concert sold out. Bola kisanga mutu oyo na Congo asali sold out na ane oyo. Nga na lakisi bino Fali. Bola kisanga mutu mususu oyo asali sold out na 3 pays oyo oti kokende. Bola kisanga e. Deuxième point na oti kolobela, artiste francophone oyo aza na plus de 1 milliard de vues. Na lobeli susu abiza parmi les 100 personnes les plus influentes. Parmi les 100 personnes les plus influentes na Afrique mobimba bandana Tunisie Algérie kuna okiti okatisi Ouagadougou okiti na Congo katisi Angola okiti olekiba Namibia wana ba soki bani tina Afrique du Sud na Cape Town kuna parmi ba 100 personnes les plus influentes falaza na kati 100 ça c'est quantité na 100
Si ka fer aza wapi na parmi basan, soki aza vrema bo bosser, aza e bo travailler, aza mna place nini wana. Na kat na place na chat ya ba top. Na Gogabo, Cameroun, Côte d'Ivoire, ba Congo wana, fale aza parmi les trois premiers. Fer aza wapi, ye mutubolobiki, ye aza danger, ye aza wapi, na place wana. Soki tozwi lisusu nazota la ere ponga nazamu tuna kendeke na tanga ngaka na sala ba analize ya milai milai te lokola ba bandi wana o bayaka kokosa basali ba ere mibimba pona kokosa kosabatu menga nazona ba verite ya 20 minutes mais très bien très raffiné. Alors soki na lobby mutaza sala ba sold out ba koseri na enyo sazo beta na 3 pays mobimba ba sold out pe ba koseri ya share. Fere pourquoi ye mutu bozako lo bazako travailler makasi azabe makasi pourquoi azoko mana niveau wana te pourquoi azos azao kenda zako solde ba tikete bazako te kayete na casino ya Paris sil 2000 places ateka ki 416 billets ezaona na internet oya ko tia tembe azamutu oya ebi ko sala ba recherche te ezaona na internet 416 bien de faire go la teki saki pour na 2000 sur 2000 places sika sold out za la kite mais makelele kaka zo travaza ko travailler cinquième point on otiko loba na bebe ya bachat wana parmi ba top ba sa personne les plus influentes faire go la za kutu na kati ya 500 inosbi azana parmi les 300 mikoloyo inosbi. Le plus sollicité en Afrique, 2021, Nachaka na Congo, ye ino fale aza le plus sollicité. Après, komi inosbi. Fere ye mtu mozako lobazako travaye makasi, aza na place nini. O na zako finga, awe zako finga fere, na fingi fere te, na fingi pe falite, na zako lobaba verite, o eza na ba réseaux sociaux. Sika awa toti koyoka lelo, fere gola ngia bimisa a changer comme 3 albums soki 3 albums ngana tikali na ligne ya 2 albums kaka attaque journaliste attaque analyste oyo naza komi benga ange de lumière analyse bio oyo naza kusala na minute oyo analyse oyo naza au milieu de village nazo lo baba vérité kaka toke nenano un sur un point sur point fere gola za incapable ya ko faire vibrer batu Nanzembu moko kaka ya piroman e komine ezane kapasite ya ko tekama bazo teka yango te sika albume mobimande fera kozala na kapasite ya koteka tolo banano eske fera zana akapable za kapable ya koteka albume mibale soki aza na kapasite ya ko teka chanson moko bagoloa. Faire lui-même n'est pas mauvais. Binonde bozo comprendre le système été. Er naza ko lobaka makambo. Bozo comprendre ngote. Bozo finga kaka. Mais soki bozo akata ba énergie o bozo ko ya ko finga ngai. Ba énergie bozo ko za pona ko ya ko finga ko chola ko insulter ngai. Boche énergie wana pona ko sala promotion ya faire gola. Soki bozo ba injure wana bochiango penda anaksio pona ko sala promotion ya faire. Eko bimisa produit moko boye ba energie moko ya bien. Me lelo soki fere azana ba karasi ya ba promoteur ya ba manager ya ba makambo ebele. Se paske naza koyebisa bino toujours. Ata soki azana mungongo koleka ange. Soki orchestration na ye eza bien te. Orchestration naza koloba na ba tunyo sa uzala ba sala wa communication. Akuzala toujours na probleme. Eloko na naza koyebisa bino boza kobosa na definition ya musique. Musique ce n'est pas koyemba. Natikala jamais komuyoka balobi musique il faut ko chanter. Musique ce n'est pas chanter. Musique c'est un art de combiner les sons, combinaison ya son, combiner ba combiner ka combien de choses. On combine des sons, na sona ezana magis na pluriel, combinaison des sons. Ba ko combiner kaka mungongo te les sons et comme mungongo ba estrima makambu ebele pona ko bimisa son agréable ata soki faire boza ko lobaza na son soki mungongo ya ndenge nini tant que kozala agréable te akozala na bon chanter te akoki kozala na mungongo ya bien mais aza
na incapacité ya ko produire ba son agréable. Bozo ko comprendre. Naza muto naza koloba ba vérité, naza koloba vérité. Ata soki bofingi ba vérité naza koloba. Awa noti koloba. Faso oyo boza ko mema ba makambu oyo, faso boza ko tia makelele na makambu oyo etali ko finga finga fali pupa. Lelo bango nyonso ba décider ko bimisa ba album. Awa nde toko yeba nani aza danji na aza danji te. Mpona ngai, kompetisyon wana esila deja. So yibo tali ba eloji oyu, fali pupa oti kosala na 2006 oyu. Fere asali ata moko ya malungati na 2006 oyu. Eloko nini fere asali na 2006? Na 2021. Eloko nini fere gola zosala na 2021? Eloko te. Me, makelele kaka ya batu oyo baza kolukisa visibilité olia kosolola na artiste ke mikolo makambuzo simbate bozo ya kosala ba eloge oyo eza kobebisela ye carrière na sukeli yao oyo aza na posa ya commenter bo s'abonner bo partager parce que za ba place ba vérité. Je dis et je termine.